Dieu merci. Kabea. Merci beaucoup. Vous comprenez tout ça direct. Donc, je savais que prophète Makola et prophète Dieu merci. Donc, au Tobeta Masolo, il y a Kozanga Mabota, Tobeta Masolo, il y a Kokufe Labano Amike, puis Tobeta Masolo, il y a concert Eutel Koleka, il y a pasteur Moïse Mbi, et c'est le président moi polémique Makasi. Donc, Kati Naba Nanzambe, Peba Payen. Donc, le compétition na Basali Nanzambe Awa, Nakata Kim maintenant va éclaircir biso, va expliquer biso. Nini Oyo et les kaki. Bonjour prophète. Et bonjour maman Nancy Bassi. Nicolas Belé. Maman Nzamba Salingolito Kutana Susu. La séjour l'équipe vient à Pointe-Noire. Et l'équipe très bien Nzamba Atambola Kinabiso ça va. Ok, mais l'église est ça mis déjà pour la maman ce qui tourne. Donc on a annoncé que tu bâti déjà église na Pointe-Noire. Il y a un zaki tina émission na Pointe-Noire. Ok. Tu jouis place et puis Moussa les bandits na rond-point sympathique de Esika de implanter Moussa la Kona. Merci beaucoup prophète Dieu merci bonjour. Bonjour maman Nassi. Ba nzambo ba otala biso qui se présenter au bamonyo ka de na kataki matin. Ouais, merci vraiment ba nzambe c'est votre humble serviteur, la bouche autorisée, temple des miracles, le prophète Dieu merci Kabenga. Donc, moi, je suis Nzambe. Moi, je suis Nzambe. Je s'appelle vraiment Kin Matin, vraiment. Et puis, na Kana Kin Mumba. Merci à chef, Nyons, caméraman. En tout cas, Nyons, na Boulou Nzambe, ça va. Merci beaucoup. Tout le monde dit na prophète Emmanuel, prophète en couleur. Prophète Total qui concert Yann de Kolabino, pasteur Moïse Mbié. Oui, nous sommes Tolanda Kiango. Ok. Malgré que nous avons qui Libanda Mboka, mais Tolanda il concert. En tout cas, beaucoup de félicitations sur le plan réussite. Pour les alaki, à qui soutient, et bah ça l'ensemble de Nyonso, bah musiciens Nyonso, bah qui vraiment dans ces manières bah soutenant qui est vraiment concert et les cas qui malade. Concert les cas malade, mais dans la polémique les réseaux sociaux partout, bazo téléméla entraîne ailleurs, balobi et ça qui démoniaque. Tozui mituna totuni mitune pendant un mois comme ça qui le jour il y a pas de compte c'est normal il fallait à la bongo tant que homme de Dieu. Est-ce que entre wana et poser qui problème na basali Nzambe? Bon, na biso basali Nzambe entré à pasteur Moïse Mbié, ils qui vraiment na problème makasité. OK. Et loko le petit batou et belé les bakou, j'espère qu'ils qui bilo comme ça tout. Il y a les bosseux qui présence il y a moto au batou basimba qui na maboko na nzete wana. Il y a mis balé qui et l'ateli il y a batou oyo basala qui entré avant hier et l'ateli na bango vraiment et betu ateli bakou il y a mis ça tout et qui disposition il y a podium il y a ngoyo kozaki problème mais na ngai lokola mosala ya Nzambe na sepela qui na entré wana pourquoi parce que manifestation to art wana et salemaki décor wana j'aime ça ezaki lokoko ya malamu parce que le mal avec les Congolais toujours ka nyonso na ndenge ya mabe to maka tout na ndenge ya mabe moto metam to prier na l'église toujours pele la moto ezaka problème te mais ce que tu as sali représentation ya moto yango sur le plan pratique et comme compliqué tu vois donc moi vraiment j'avais aimé son entrée manifestation biloko nyonso vraiment j'ai aimé pour na biso basala Nzambe ezaki vraiment un problème. OK, merci beaucoup prophète Dieu merci. Oui. Entrée wana yupo sepela kinango to elobi saki o mabende bato musu balobi. Bon, omoni entrée à révérend pasteur Moïse Mbié. D'abord faut bato ba comprendre Moïse Mbié en dehors aux la pasteur asa artiste et musicien. Na stade des martyrs Moïse a côté ati état qui est pasteur. Mais dans le stade des martyrs, Moïse a été qui chantre. D'abord, il a été l'adorateur. Il a été adoré. Il fallait qu'il a présenté un spectacle à préparer. Parce que mon foule Moïse a été la carte de la je crois que le là a bandi ko la concert ya papa na Patrice Ngoymusoko ya kala. Na moni ba marque à stade des martyrs bon ba bêta ezaki trop simple. Alors le monde des yeux évolué. Na si so tali même chaîne oyo ya kala na le les andé mon hôtel comme na ba TNT tout ça.
Omoni Moïse Mbi est vraiment ba moto bazo juger wana. D'abord faut comprendre la définition de moto. Qu'est-ce que signifie moto? Qu'est-ce que signifie moto? Bible dit notre Dieu, il est le fait dévorant. Alors ce moto à côté en cadre spectacle à présenter moto à définir yango. Alors où est le mal? Alors pour les gens Congo tongi critique. Maintenant qu'on encourage. OK. Alors, à premier chrétien, musicien, ou à sali concert, il y a bongo. Pourquoi tout le monde a pas pagan on est bâton de sa stade de martyrs? Pourquoi tout le monde a ngana ko lobake muta ko de sa stade de martyrs et ça Marie Missam. Alors père son âme depuis sera kenan ndima kité ke biso ba chrétien, le lopé to sala espoir à bon na kata stade de martyrs. Alors j'ai aimé ça, alors on a encouragé pasteur Moïse Mbi et alanda pe malobagnon soit batuté. Marié ça ba critique et ko PCP sagesse. Mais il faut que l'amba pembo balataki wana signifie quoi? D'abord mot tu as déjà spiritualité. État qui artiste est agrammatiqué parce que aro yazo sala il faut appeler c'est logo sens. Appeler sango modèle. Donc vraiment bande ko botiko kanso bo kansa wana. Merci beaucoup. Ouais. Merci beaucoup prophète Emmanuel to kota na sujet na biso sujet o ezali mikolo ba maman bazole la mingi mutu na aja moke abalakate a avorta pété a kokota na ndako bala ba osala mikolo zeme yakate. Cause ya kuza ngakobota za ka démoniaque to ezape na maladie ou ekoya ou esala ke mutu za ngakobota. Vraiment maman aussi les kamotali kobota stérilité ezala na cause mibale cause ya liboso ezala ka spirituel parce que batebele babosa na ka aspect spirituel na kati ya kobota. Deuxième cause ezali cause moko o ewuti na ba maladie. Ba maladie ezape à la base il y a stérilité. Alors na kati ya stérilité to bandana nous sur le plan scientifique que nango na domaine de médecine ba cause ya stérilité ezaka makambo ebele. Cause ya liboso tozomona oyo baminganga batalisi biso batamayelo bayekoli nzoto ya mutu. Cause ya liboso na basi ezalaka irrégularité ya ba cycle ya mwasi to ya ba règle parce que ça na basi ebele azotamona na nzela bazomona ye mwasi mais bon mwasi ezate parce que ba période ou ba règle ya mwasi yango esalaka mwasi abota sa yango mwasi abota te ba cause ya bibale eza na basi mususu aza mwasi mako akosa mobali te mususu azali mwasi mais tangu azana mobali na ye yayokaka plus ba douleur eza ba signe ou ezola kisaka ke mwasi ou azana problème ya kobota parce que on boni relation sexuelle ya mwasi na mobali ezalaka fo mwasi asepela mobali pas asepela mais so ikomi ko sala douleur moto komi ko ba pasi ba manifestation na sali bumu eza ba signe ou ezoko annoncer que mwasi ou azana problème ya stérilité tozali na basi mususu bazana problème ya ba myome ana ba myome parce que ba myome ezalaka ba lolenge mibale myome ko evandaka na kati ya matrice esika mwana afandaka wana ezali pasi mwasi azwazi ezala ba myome ko ezalaka evandi na matrice mais libanda tout autour et ko ezala ebele evandi na kati ya mwasi na mobali ba signe oyo lakisaka peke mobali oyo akoki kobota te ezala mibali mususu aza mobali mais ba spermatozoïde ebimaka te aza mobali mais azo jouir te na moment ya rapport sexuel ezali pe moko ya ba signe oyo lakisaka mobali oyo aza na problème mais en dehors ya biloko wana foto ba ke kobota ezali pe na ba cause oyo ezali spirituel na ba cause spirituel to moni batebele abali bapesi mbongo mutu mutso ke banda na botama na longola zemite mais na koti na kati ndaka libala na zobota te akeko ba minganga azana infection te ana myome te ba signe tout ezali normal maso zemite wana to koti maintenant sur le plan spirituel parce que dans la spiritualité tozomona ya liboso biloko mutu ezalaka héréditaire omona mama lobi ngai vi mobimba na tikala ekobota te na dernière minute nzamba salinga ngolu na botika elandi na ba moni bana ne nyonso bakei pe ndenge wana bana ba difficulté ya kobota mususu mona boti pe ka moko lokola bana ya salaki mususu pe aboti te wana euti sur le plan spirituel a hérité ngo na ba parents na OK effort ni boko sala po effort ya kosala na makambo nyonso mibale ezaka ka prière parce que ça na mutu mususu alandi traitement complet mazuka azebite donc en dehors ya traitement mutu faye ba ki faut associer nzambe parce que ezana biloko mususu mama nansi mutu azana malaria ameli
kinin abiki. Mais ça, on malaria kawana mameli sa malaria abiki. C'est-à-dire derrière la maladie, il y a aussi ce qu'on appelle la main noire. Derrière chaque maladie, il y a une main invisible du diable aux alakanasima. On a pas de d'autres, mais bateau bazui mbongo di bala ba fongoli motema ba lobby ba déclarer ba chose. C'est que coutume existe en coutume est une influence du colo na bateau. Alors pour oser transcendance du colo à coutume, il faut ça la spirituelle. Parce que pas besoin négliger l'aspect spirituel. Azamo na nzamba samela ka mingi, mais il n'est pas spirituel. Oh la spiritualité et so même influence et belé na kata ba. Au muto ko sambe mazan spiritualité té. To pour votre côté il faut éclaircir biso ça biso bien, tu n'es pas prophète Dieu merci. Likambu ya bana oyo oboti moi si aboti moi na yebi lisumu te moi na botami malamu mais moi na botami akufi le même jour. Bon madame Nassi et l'homme na roye bisayo na yebisa bana nzambe que il y a pas de conséquences sans cause. Au moni conséquences sur ce na vie à mutuza na cause nango. OK. Soko tali vie à Bartimée azala ki fils ya Timée. Bibelobi Bartimée oyo abandé ko mona te na se ya vie wana ya aveuglement et memi Bartimée a comme un mendiant. C'est-à-dire Bartimée vit na ye et comme qui na mendiatisme à cause que azo monate. Or non, Bible les autres sabi se besoin éclaircir biso que papa ya Bartimée yenda zala ki fautif yango vie à moi na ne comme ki bongo. Mais ça na bande comme susu o ya sal ne pembe bate. Asali sum tendo choloba wa mais on comprendre que et fait mon qu'on a kata vie. Or ce que kanda 1 Samuel, tout ce monde a Anna, Dieu l'a rendu stérile. Donc, tu as dit que Anna comme stérile et ça nzambe yemoko. Ça veut dire que ça cause une suna kata vie abatu ça pour tomber la gloire ya nzambe. Mais ça n'a pas cause une suna kata vie abatu conséquence sur na vie abatu et ça soit yemoko a baby sina nzambe. Bible lobi la salaire du péché c'est la mort. Tu livre à Jonas. Jonas fallait qu'il y ait na Ninive, mukolo ya zu boîte ou pas qu'il y ait na Tarsis. Bible bi vine bebaki même bateau bazaki na kati ya boîte wana ba vivre malheur oyebi ke koza mobalo bali mwasi moko boye bozo bota te tamsu cause za moko na bino tamsu mwasi atambola ki mabe tamsu yope mobalo tambola ki mabe entre autres ce total na kati ya kanda rit tozomona mwasi lokola Naomi biobi Naomi ayena mboka Moab atuna volonté nzambe te lelo bana nzambe eza boza ba métier to boité to tanga ka classe poto yeba. Mais écoutez, avant tout temps en classe, ils ont montré à Salaki Bato, Basali Baité, Loana. Ils ont montré à Salaki Bato, Bako Makotangi Sabat. D'abord, au commencement, Bibelobi Namkana, Jean chapitre 1er, était la parole. Tous ont rali Bosso Basali Nzambe. Toi, assistant à Basali Nzamba, vous savez, le connaît, ce monde même beaucoup à la biso sur les Koufa le lobby. Et ça, parce que Bato assister Basali Nzambe. Parce que Moutounios a Simba la Bible à Moussala Nzambe. Yo comme on a montré à l'église, tant que je en bon. Mais Moussali Nzambe, ça montre à Yebi Nzambe, Azobanga Nzambe, Aotamana Nzambe, un sacrificateur. Oh Nzamba benga pe Nzamba pona. Omoni lelo ana koti na kati mboka Moab, Bible mo bala kufi, bana mbale ba kufi, ay ko comprendre pourquoi on était makolo awa. Alors azongi sima. Alors bato ba moni ke bana ba ka bongo oui. Notre yamba ba ka wana année passée, na yamba ki ba ka wana plus de 30 personnes, ana zolo ba 20 ici ba boti. Et nazana ba témoignage belé et puis souri na landi bien au monde il est passé à mout et empêche à capter futur. OK. Au monde quand le passé na yo au PC exemple mon landi kin matin on va parler de la siba kuluna. Un kuluna wa kulune maman moko boyi bien bon on est un pauvre maman à laquelle on m'a. Alors la parole s'envole et kenda wat. C'est ça le. Alors on a futur ya mutuana ko bota bana ba vivre très malheureux. Au monde ba makamso zo la biso photo zonga kasima. Lorsque ana zongi na kati ya silo Bible va écouter na musali ya Nzambe Eli na temple. Écouter na temple. Nde Eli a collaboré na Nzambe pour pas ça en amont. Merci beaucoup. C'est ça. OK, merci beaucoup prophète. Donc cette soirée mutoko sambela makasi mazana kata spiritualité tezande ni pe oyo yamso na sujet oyo ko bana mike o bazo kufumona bota makufi na yo baken bazo ngalola to ezara mto yebine yisumuti. Vraiment, merci. To batika babosa na ni na lola. Problème est ali liwa ya bana na naissance ezana ba cause ebele. Ezana maman mususu a négligé kilo na maternité. Azana ba infection automatiquement azo partager ba infection na mwana. Na mwana oui. Maman mususu
azoki traitement ya paludisme bien tétan azalaki na zeli a négligaki moi na botami na malaria déjà parce que moi nazala ba anticorps moko ezali très faible automatiquement moi nazo bénéficier kaka na ba maladie ko ezana kati ya mwana ya nazo conseiller pa maman landela kilo bien landa traitement bakisi baminganga bazo pesa yo malam ya mibale ezalaka pe baminganga pe bazo koze biso bato rebele mama Nancy abotisi mwasi ma respecter pa biloko musute e koze dito mwana akufi ezala bana muso akufi amelaki mai mais baspirer yango malamu te tango mwana botami e causer problème na kata mwana akufi et sur le plan spirituel aussi influence wana ezalaka bilobi tout ce qu'un homme aura semé il le moissonnera. Donc oyo moto aloni akobuka yango soki ya buki yango te bana na ye bakobuka yango bakoko na ye bakobuka yango c'est toujours spirituel nalobaki bato ebele basambelaka mais bazali spiritualité parce que ko sambela zaka ko ganga te mais ko sambela zali ko respecter ba principe spirituel ya prière parce que le sambo ezali moto azo adresser ba posa na ye epai na Nzambe wana ezali na kati ya prière. Mais quand tu pries, mais tu ne respectes pas les principes de Dieu. Donc prière na ezani. Bible le dit, tozo sambela mingi, mais tozo zwa mukie parce que tu es dit que sambela te. Parce que na kati ya prière mutu fayiba comment poser des paroles pour ba parole wana ezala na effet et pas inanzambe parce que ce que mutu ayebi ko senga te akozwa te oni aza ko senga. Et loko musu ezali important maman Nancy, okoki jamais kozala mwana ya Nzambe okoki jamais kokota na domaine moko sans que ozala na encadré spirituel pas ko landela parce qu'il y a des dimensions de la spiritualité au bituma musu yeyo kokate mais il a fallu ozala na moto encadré moto azo peso orientation prophétique donc kozala papa molimo nazo banda commerce mais il faut papa molimo a orienter ngai aibisa ngai na spiritualité ndengeni na koki kotambola il y a des principes à respecter ya lokola muto asala ba faire mais ayeba principe ya dimité ayeba principe ya monte kusunga bato bazana pasi bon felin ba veuve amuto zo sala commerce mais ayebi tendeni basala ka bato bolamu offrande ayebi yangote siko biloko na nyonso ezali ba principe spirituel o soza na encadré spirituel to papa molimo akorienter tala ndenge ekenda moi soza na zeli maman Nancy accouchement c'est entre la vie et la mort yangwana biso ba papa fotolo bakana ba maman bravo moi soka boti azo mériter même ba cadeau parce que moment ya accouchement zaka moi ça zali entre la vie et la mort sur le plan spirituel et même sur le plan physique tout le monde a passé ebelé akufi mais a pesi vie il y a sa vie et pas dans moi mais il y a perdre de vie yango moni bravo na chef de l'état alobi na kati ya gratuité oyo moi sinyo so kokufa na pasi ko bota munganga wana il faut azala sanctionner na bato bazana ba problème wana solution ni boki bato bazana ba problème ya ko bota an azwaki mwana na kati ya temple tosali wana lokola basala nzambe wana poma kobota ba témoignage ebele surtout tondo lekisa ba témoignage ya baso baboti ezali ebele luka basali ya nzambe parce qu'il y a des serviteurs de Dieu nzambe pesi bango likabo neti tokoti ya ne oyo na début ya ne nzambe ebisi ngai na pesi yo 1000 bébés. Ça veut dire basi nyonso na sambeli na bango bana janvier ti tozo koma na mois de mai ba témoignage ezali ebele donc ça un problème ya kobota en dehors ya ba traitement ya koluka minganga nzambe nde apesa ka mwana munganga moko te akoko pesa mwasi to mobali to couple moko bana mwana autaka epai na nzambe landa traitement landa munganga mais koposa na te koluka elongi ya nzambe parce que yende apesa po bazo bakozo ndenge nini église ezali na rond-point Ngaba tozali na rond-point Ngaba référence na biso zali triangle ya campus triangle ya campus zali triangle Kaboli Nzelo eke université ya campus istem pe Macadam Oekei Monga Fula. So comme na triangle ya campus école Saint-Joseph ezali on a centre de formation professionnelle Saint-Joseph ezali école à Basango. So kitiko zomo na école tozali juste face à face na école à Basango. Ezali avenue Coffre Sacré numéro 1097. Alors bato ba koza pe na besoin ko benga biso na appel to na WhatsApp numéro ezali 089 98 88 801 089 98 88
801. Okay. Nayambaka tous les jours dans l'église de 8h à 12h. Chaque jour, Nayambaka. Le programme n'a pas culte, chaque jeudi et dimanche, tout ça, de 8h à 12h. Okay. Nous avons la culte, adoration, paix et délivrance. Mercredi, vendredi, nous avons de 15h à 18h. Nous avons la culte, combat spirituel, paix et orientation prophétique. Merci beaucoup, Bambote, ce qu'ils allaient. Bambote na pesi, Bambote na pasteur nanga, apôtre Gilles Mawana Sikou. Wana papa na molimo. Wana papa nanga molimo. Okay. Na pesi mbote na madame nanga, maman wonderful Mbumba. Okay. Nazali madame nanga. Wana zami la kombo na ye. Wana penza comme une merveille, mais j'aime bien l'appeler wonderful. Ah de basa nda ba pe na droit bolingo. Oui. Bolo li on va essayer. Ok. Zamba comme le bananios il y a église mission évangélique les fils d'Abraham n'a pas moli secrétaire n'a vu sur l'église maman Nancy Kimana na lobi merci na maman Nancy Basele wale bagate ko inviter biso ko yamba biso famille Basele nyonso wana moni 15 Basele couleur Basele vraiment nzambe apambola batunos. Merci beaucoup prophète Dieu merci. Tolini okopesa na bato bakozokuta ba problème wana tongo midi pourquoi azana libala bien mais robot ezate akozwa pe zemi a robot bana ka akokufa elo nyo ko yisa bango pe po balongwa na liba na likambo wana il faut basalani. Ouais maman Nancy tozongara toujours na parole omoni bible lobito baksate to longola pété ce que zum kanda J chapitre 6 bible lobi quand les enfants d'Israël firent ce qui déplaît l'Éternel, l'Éternel le livrant entre la main de Madia pendant 7 ans. Bible lobi malheur est là qui va en Israël parce que bango babuka qui mibeko. Il n'y a pas de conséquences sans cause. Dans ce sabbat nzambe chaque fois besoin d'église Miracle House où ils ont bongo na kati ya commune ya Massina, quartier 1 na route ya Roi Baudouin. Donc juste comme na iti Massina tuni église ya prophète de Dieu merci temple de miracle ba biso. On a taba kango e komba 100 ans. Ah nazana papa moko azawana ochobota na âge 75 ans. Donc moi na mobile bakanga mabota kenda kisango alongwe kisango aye abota tia bali moi sa abota tia otipoto aye na simbie loboko bibe na libérer onction parce que bibe voici le miracle accompagneront si crions crie à mon nom. Au monde ça na basali ya nzambo nzamba chelo kwa nzambe katsa bango. Ya mama nasi nangina ebisa yo Gédéon abotami na kati ya libota oyo nzamba piniraki. Mais lokola nzamba nzamba mawa dans mawa nzamba silité il est le même hier aujourd'hui éternellement. Gédéon akuta na ange ya nzambe azobenge voyant héros. Margué Gédéon azalaki na kati ya prophétie wana ya kozala elombe etumba. Esengaki Gédéon asani akutana ange ya nzambe ba pesa ye priorité. Merci beaucoup. Ezana bato nzamba pesa bango don ya ko favoriser bato. Merci beaucoup. Bato bazana bakawana soki bayepa na biso basali ya nzambe o nzamba pia mafuta apia onction ya ko délivrer bato. Parce que Paul azaki na Pierre mais bango mbaye ba délivrer ki mutu. Numéro pe ya téléphone soki mutalingi azwa. Oui, na osenga na bana nzambe nyonso net na minute onde na zaso na longwa na oki retraite na bana. Je pense bis ezo zelanga na oki aux églises mobimba. Non mais bango retraite selon orientation nzamba bagi leto sambela quelque part. Donc omoni makamba nzambe za makambu ya esprit. Donc faut en spiritualité que ça va trop charnalité. Merci beaucoup. Omoni dans 5 ban nzambe nyonso boya ozala problème les autres tungso surtout misala ba jane belé bozana bokusha na basi ya mabe. Be étoile na mne. Numéro de téléphone. Ozana problème ozo pesa bino difficulté na kata vie. Yaka na église Miracle House et zone avenue Nzakimo na numéro 30 commune ya Massina quartier 1 juste à route ya Roi Baudouin wana sokoye numéro de téléphone ngezali 097 230 41 77 097 230 41 77. Wana na pesi merci vraiment na nzambo asangisi biso awa merci na canal Kin télévision merci na bandeko nyonso canal Kin télévision merci pe na madame nanga na kati ya ndako mama ya Christian vie ya Gabriela mama ya Winner Esike ya Miradi mama Fatouma Ngalula la modéliste internationale. Merci beaucoup. Merci VIP Nasi Basele nzamba pambola bino vraiment en tout cas bana nzambe nyonso merci na bakonza mboka na pamboli bino na kombo Yesu. Pas de problème, il y a moi quelques secondes pour te communiquer sur déjà. Ouais, merci. Nasengi Nzamba Israël pour sangsaki biso ensemble na bande kwa chaîne yo. Bible lobi était au commencement était la parole est avec Dieu et la parole c'est Dieu. Zambe nasengi yo ozana kati ya chaîne oyo. Nasengi yo otombola lisusu tranche oyo animation oyo.
pambola peuple congolais, pambola Congo, tia kimia na kati ya mboka oyo, tia amour na kati ya mboka oyo. Délivrer mboka oyo, Seigneur notre Dieu. Na ba problème nyonso négatif, yo nzamba Israël, salabiso faveur toko tombola kombo na yo, na kombo na Yesu nde tolobi. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci beaucoup prophète. En tout cas, tu écoutes dans la Mbalasima. Je dis joyeux anniversaire à Batounia au Babotama Lelo. Joyeux anniversaire à Madame Tati Mbinga. Donc Tati Binga, joyeux anniversaire à toi, que du bonheur, Madame Tati Binga. Il y a Terry. L'opérateur TNT, qui vous offre déjà un super contenu, vous donne la possibilité de rester connecté à vos programmes préférés avec notre application bleue OTT International. Suivez la chaîne Canal King TV, actuellement disponible sur Bleu OTT International. Pour télécharger et installer l'application bleue OTT International, allez sur Play Store ou App Store. Tapez Bleu OTT